Mesdames et messieurs, c'est par ici où vous êtes plus informés quant à la situation qui se déroule à l'est de la République démocratique du Congo. Nous voici encore de nouveau ce 14 mars 2024 pour de nouvelles décryptages à l'est de la République démocratique du Congo au sujet de la guerre qui se déroule à l'est, Yamboka, au sujet de la bitumba, Oezo Salimanaka, Yamboka, Nabiso, Tosa Nabasango, Oyo. Bienvenue encore une fois à suivre nos détails et à la situation actuelle à l'est Yamboka. Situation Zanini. Vous allez découvrir tout au long de cette émission où on en parlera de la détermination de ces jeunes résistants, dit Ouazalendo depuis quelques jours. Ils montrent leur bravoure et leur détermination depuis que l'avancée des rebelles 23 a été signalée dans le territoire des Routourous, mais ces derniers ne lâchent aussi pas, montrent aussi leur détermination du fond du coeur, combien ils sont déterminés à défendre leur patrie. Ces derniers montrent leur bravoure, bien qu'ils travaillent avec le moyen de bord mais ils montrent leur détermination. Au-delà de ça, nous parlerons aussi de la situation sur les lignes de front, quant à ce qu'est-ce qui continue jusqu'à présent sur les lignes de front. Les dames et messieurs, tokosuki ceci est ça. Et Monsieur Nabissou y a les lotés sans colober la vie Oyo yobande. bazo mène microloyo. Vie au bazo vivre bakaya ba déplacé. Plus de 150 000 ménages autour de la ville de Goma ont été signalés par les organisations ONU concernées dans Makamboana Keno. C'est le nombre élevé de ménages. Oyo Eza y Villa Goma seulement en ce qui concerne le déplacé de guerre. Jusqu'à présent, il y a d'autres déplacés qui continuent à venir jusqu'à présent. Bangomoko Bazoya Bazo continue Kima Bitumba. dames et Messieurs, très chers téléspectateurs, je suis Youssoufou Kibingila David, journaliste d'investigation, basé à l'Est de la République démocratique du Congo. mpona lelo basango na biso eza kolobela bino eke na bitumba eza ba akalmi oyo ezo mi observe ba akalmi eza sur toutes les lignes de front il ya pas les détonations d'arme ni lourde ni légère excepte le sokoi ki de jours lobi na lobi kuna donc avant hier et hier le sokoi bamatisaki yango na kati ya ville ya goma ezwaki directio ya wapi ya bitumba esengelaki ye esala nango mosala ndenge esengelaki ndenge esalaka mei le rebelle dim23 1n prix fuit le rebelle dum23 babatamaki na bandako barebele oyo bazalaki na bango ocreno ya koloba ekeno lesuko nepeuve plus monté parcqe baza na bamisile solaire oyo eza sharge kodetruire baeloko wana d jours oyo sikoyo ezomata avntier ona rienvi comme euh, réactio nango me lobi onoleisera signaleke dans le territoire de masisi vers likoló ya sake esalaki mwa mosala oyo ezalaki kitoko edetrwiraki babase militaire ya bato oyo bazalaki baza kaka na bakwin e wana mpo na ko agresser mboka na biso mpo na kosala biloko oyo esengeli te esalema baye oyo bandima kosala masakre koperpetre bana oyo ya mboka baye oyo bandima kobuma bana oyo ya mboka baye oyo bandima komene insecurité oyo epuse bato oyo etindiki bana mboka keno bakende tina badeplacema babima bilanga na bango batika bandako na bango babima baroutur po báya kot oyo Ba kimabitumba Yango donc Nabandaki donc au départ et que jusqu'à présent, les affrontements ont été arrêtés. Il y a les accalmies qui s'observent sur toutes les lignes de front. Ni du côté, côté de a ni du côté de l'ennemi, il n'y a rien qui est signalé. Certains analystes congolais pensent que nous, ouanaisa, côté que la munguna, tant... komiorganise lisusu yango daprès eba estime que ce nétai plus même le temps ya kodose parcque monguna si aocipe baespace ebele na kati ya province yawo baespace ebele daerocuro sus occupation ya rebelle dm23 baespace ebele na bagroupement kuna e ebele daerocuro s14 groupement bango moko baza soki na 10 groupement bient bazokende na 11 parcke mpe babandaki koloba bazokengela bbazomona bakota ntina kati yango mpe bazwaki yango ava bitumba ezala arete s le d parti donc bakongole baestimeke no wana ekómi biloko moko soki balingi bazwaango na légereté pourtant ce so le vie dejà oyo bazoperdre e so bavie ya bato oyo bato bazokufa badéplace oyo bazo soufrir na bakamp ya badéplace autour de la ville de goma eci baza mpe na posa ya kozongela bandako na bango yango bango bazobenga guvernemat kongolais parceque bango balobaka chaque jour population oyo ezo soufrir elobi boyeke biso to estime ke en ce qui concerne bitumba le gouvernement Et prêt à faire la guerre, le gouvernement a tout pour faire la guerre. Nous avons les avions de chasse, nous avons les hommes et troupes au sol, nous avons des armes, nous avons tout, nous avons des commandements bien formés. Et qu'est-ce qui peut nous mener aujourd'hui? Que nous, et Salima, Yango de partout. il est important.

contre le Rwanda. Il n'y a rien autour Donc aujourd'hui, ce qu'il faut signaler, est que Munguna a place et dans le territoire de Routuru. Une chose aujourd'hui, to tolérer. -tol une chose au tokotika la la il faut implication à la congolais, ace pla ya monguna eza kokata kiteni ya mboka baanexe yango na bamboka mosusu oyo rwanda na uganda nde eza bulle na bango bazoluka bulle wana basala yango sikobakongolela bisika bofandi eske bozomona boni makambo ezokende eske boza na meme motivation yakoloba eke soki lelo bato wana basali motivatio na bango biso mpe na ka na biso fo tosala motivation ln nani so lelo tolobi munguna munguna aza nani munguna aza ka motu oyo te tozobetanaye na bitumba munguna aza mpe motu oyo baza na dikote na biso mpe bazokolabore na batu oyo yakote kuna dijour olandeme bozoyoka bazokanga batu diour landeme ozoyoka bazotia maboko na baye oyo basalaka na batu wana cetdire tozobeta mpe bitumba na bato oyo bazo ko, colabore na bato oyo tozobeta na bango bitumba toza na nzela na motu biso to estime na biso keno wana eza meilleure maniere ya kosala pourke motu wana totie libanda mei malheresemet sepasseke tozotala tosali nyonso poke tobute mungu na libanda ya mboka meis na retour motu oyo oh azo colabore na bango eza motu oyo oh aza pene na biso e sela sobserve na bara nyonso ya bapoliticie oyo baza na biloko wana ya bamilitaire baoficier oyo baza na biloko wana ya bacivil oyo baza na biloko wana ya de simple citoyen oyo baza na biloko wana epis avec sa toestime ke tokoganye bitumba te avec sa seki la république normalement devrait faire Et de prendre ces gens, même pas les déférer en prison. Si toutes les preuves, se Ça se montre que nous, Moutouana, dossier, Moutouana, il est vrai. Il est établi que la personne collabore avec les M23. Mais il faut que vous soyez depuis l'histoire du temps. Bah Jérusalem, bah Israël, bah wapi, on pendait les traîtres. On les tuait publiquement. Ce n'est pas comment est-ce qu'aujourd'hui, on n'est pas dans le camouflage. T Il faut un monde dans la Comme ça, ça va servir d'exemple à ces gens-là. Et qu'on serve d'exemple. Tout ça a partie à faiblesse, tous ça a partie à... Il faut tout faut... yeba. Mboko ou Eza Biso. En plus est encore S T Eza Biso. Ce qui est T O Congo Eza Congo est soutenu. Parce que ce qui redonne aussi à la valeur, ce qui redonne aussi la valeur à la, à, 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 à ce pays est que S T Eza quitte Niambo Mais ceux qui t'aiment en e katani Baye au bazan est T Bago mboko ekozala a dirige ndenge nini ona tout interet asemettre au kotidien mpourque biloko esalema bien ona interet asemobilize asfocalise pourque biloko ezala nango bien monguna abima recommandation lelo eza eke bozwi motu oyo aza colabore na bato wana baye oyo bosi bokanga na kinshasa ceja o bokangi na kini bobimisa bango na prison vene lepandre isi ya goma boyei kobuma bango aw si les preuve sote établie eza na moutu na ye donk il faut kobuma bango kozala na biloko wana ko, ya konegocie bango te bobuma bango onepepase moke de toune républiqu lokola ya rdc motu asali baavanture akolia mbongo ya mboka alie mpe mbongo ya bato oyo baza libanda ekosalema te azala mokonzi azala sibalterne ifo lwi ezala établi surlou eke oyo ekoservire d ekxemple na baye oyo bakoya nsima na ye na baye oyo baza na nzela wana na baye oyo baza na meme moutu ya koloba eke bango mpe bakosalaka eloko wana ifo ezala etabli eke so motu asali biloko wana lobilobi kuna bazwi ye ifo kobuma ye kaka dme point ndenge nalobaki esengelaki tobetela masolo oyo ya baresistan wazalendo bagene wazalendo yango détermination emonani tii likoló bagene yango balobi oyo eza mboka na bango sanke esalema eke munguna arecipere mboka oyo soki monguna arecipere yango bango bakokende wapi wana eza motuna bango bamitunaka chaque jour eke oyo eza mboka na bango baza na mboka mibale te cetdire so munguna akoti bango esengeli bakende bakokende wapi babotama awa bakola awa lelo babandisi kokoma bapaka awa bakokimela wapi bakokimela wapi ces geune déterminé bazosana bango bamoa action bienque ya les acadmiquesobserve si les, les, les ligne de frou mais ya les geune resista zale ndoki continue jusqu'à présent donné au fond De leur sacrifice. Donc, va bah, continuer. C'est comme dans les territoires de Massissi, vers les alentours de la cité de Mouessou. Ces derniers continuent à se, à se battre Et au fond. Ils ont détruit une base. Il y a, il y a, il y a M23. Bah, détruit qui base M23. Dans les territoires de Massissi, toujours aux alentours de la cité de Saka, ces derniers, il y a deux jours, encore, ils ont vu des mouvements comme quoi les rebelles euh, voulaient. S'est réorganisé tout autour de cette cité. Ils se sont encore levés comme un seul homme. Et ils ont fait la guerre. Et les accalmies sont encore entrées dans cette entité. Par là, des territoires de Ruchuru, ces mêmes personnes, les Oazalendo, résistants, jeunes, dit Wazalendo, encore se sont levés, se sont levés pardon, comme un seul homme. Et Babuta qui a Oebazaki, s 4 S1, Oya, Efar, et barebeledi m23 oyo batandaki bango ambiscade batielaki bango piège epui babomaki 3 officier na bango don bacontinue na bango bienke bravoure na bango ezamonana makasi te ndenge esengelaki emonana parce baapui mpe eza na ba nse baapui eza na nse bazosoutenir bango te ndenge esengelaki básoutenir ba bango bazobetana ya koyeba ekei oyo eza mboka na bango soki ke ekei baza na bisika bakokende te dernierement nete avec eh, n'de bisabiso, okay, no? n'de e nde bazoyebisa biso keno ndeko david toza na bisika oyo tokokende te epui toboya kozala domine na mwana munya rwanda nde boy biloko balobaka toboya kozala domine na bana munya rwanda cetadire so mwana munya rwanda lelo alobi adomine biso ekosimba te ekosimba te ekosimba te basi babybaboya ba na bango biloko wana ekosalema jamais raison pour lakel bazomonisa bravoure na bango raison pourlakel bazomonisa déterminatio na bango raiso pou akel bazomonisa makasi na bango balobi bakobeta na ntina nsuka donk bango bakolembaka mokolo oyo nemi akozalaka lisusu te na kati na mboka na bango nde déterminatio na bango wana ova finir par uh, dialogue oyo bato bazo prépare ifout esalema dialogue ekosalema na lwanda nani mokolo toyebi yango te le présidet congolais e le présidat rwandais ifot bákutana na miso ya joao lorenzo oyo aza facilitatere kokutana kuna ekozala ndenge nini ba exigence ya rwande ekozala nini parcqe bango mpe bakoya na exigence na bango exigence na biso mpe ekozala nini ifou biso mpe tozala na baexigence na biso negocie ekozala ndenge nini me bana mboka awa na goma bazoloba boye si tokokende dialoge ilfou epas epargner optio militaire parcee bieke memi tokokende dialoge me so kuna tobebani so esimbi te esengeli tosala retour na niveau oyo ya bitumba niveu ya bitumba lelo eza observe ndenge nini tozawa te mpo na tolobela bastrategie nyonso oyo arme ezoplanifie pourke ebute monguna libanda ya mboka mei retene une shose eke bitumba oyo etikali mokolo ya kotanga bitumba oyo etikali mokolo ya kotanga ekosila eyefwi reste déterminé reste concentré perez pas léquilibre etikali mokolo ya kotanga peutêtre que sansevoipas auterei meleanuvre que les officier bazomene manuvre oyo ezosalema eza nyonso ya de secret oyo esengeli etikala na kati oyo bokoyeba te oyo tokoloba awa te oyo monguna akozala surpris na biloko oyo ekosalema i Exactement. Bien qu'on puisse un dialogue, mais il ne faut pas écarter l'option militaire. L'option militaire est à la D'ailleurs, d'autres partent plus loin, partent plus loin au-delà de ça. parce que les gens qui ont des dialogues ont déjà aussi les troupes au Rwanda. Normalement, c'est ce que les autres disent. On devrait aller au dialogue et se faire des troupes au Rwanda. Comme ça, l'agresseur agresse aussi. Soit eh, aussi agressé. Rwanda y a agresse, biso agressé, mais il ne faut être en Rwanda. Il tu en Rwanda. Parce que si aujourd'hui le Rwanda fait cela, parce que nous Tokota en Rwanda, et nous sommes Rwanda, pour nous, ça ne sera plus réquilé. en Rwanda. dtebakei mosika koloba ekekiteni pe ya rwanda eza oyo bakata na mboka kongo yango esala mboka kuna e les estime keno mme teritware ya masisi ebanda kokomela atina kigali wana estimatio ya bato oyo bafandaka na kati ya, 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 ya oyu, mboka wo. donc po tokende dialoge ifout aspect militaire tozala makasi si esengeli biso mpe tokota rwanda tokoti rwanda tokei dialogue mutu na mutu mobulu na ye kagama alobi genev pas retire saison tolobi pe biso mpe toretire bango te parcee banegociation elembisi batu koloba elembisi batu koobserve elembisi batu lelo toestime ke no bieke rwnde eza souteni me tokokende etats-unis te mpo tokota etats-unis te mei ndenge rwande eza voisin na biso tokokota mbala moko tobeti yango Les puissances boko parce que s'il faut mourir il faut mourir en état debout et non à genoux on finit par la vie qui mène le déplacé de guerre je ne saurais pas finir sans parler de cela badeplace de guerre bazosoufrir ndeko na bisika ozali santezvous à leise zala na motema pio zala na motema kimia zala na motema boboto ya koya na lisungi ya bato wana vouzavez ya manger vouzavez ya vetir vouzavez ya quelque chose ya sue de santé paracetamole nini papa mama bandeko ya congo live televisio santevous àleis dacheminesa s goma pour kosunga bandeko na biso wana bazosoufrir baza na bizwe ya lisungi bazosoufrir baza na bizwe ya eide vie bazomene eza matata kolia bazozanga kolia ya kolata bazozanga koliata sante mpe matata donk oyo es, guvernemen esusana na ngambo na bango es, esifire te pourke bazal na bango pas mal donc na tour na yo mpe rassurezvous bie keoza mosika Mais, au Sungi Batu, au Sungi Bandego Nabiso, au Bazanabaka va déplacer. On ne saurait pas parler beaucoup pour que Oyoka, tu es bien à Mouké, on a tout lobby, Oyoki déjà. J'étais Youssoufou Kibingila David. Voilà donc ce qu'il faut noter pour aujourd'hui et que les accalmies continuent jusqu'à présent sur les lignes de fraud. Il n'y a pas les affrontements. Merci beaucoup, je reste disponible au plus 243 993 46 71 93. Merci les dames et messieurs et à la prochaine pour un nouveau numéro.